Méga célébration avec l'adorateur Emmanuel Moussongo. Samedi 14 septembre à partir de 17h au Théâtre du Blanc-Ménil. Maman, papa, ne manquez pas ces grands rendez-vous des adorateurs avec la participation de plusieurs invités surprises pour élever celui qui méritait notre adoration. Organisé par le Centre de la Restauration Internationale série en sigle au 93 et 150 le Blanc-Ménil, place de la Libération. Maman, papa, ne manquez pas ce grand rendez-vous. Allez, que Dieu vous bénisse, peuple des dieux de Paris. Ce 14 septembre, nous sommes là déjà au Théâtre du Blanc-Ménil. Alors, c'est précisément à Paris. Je crois que toutes les informations sont sur l'affiche. Je crois que Dieu nous fera beaucoup et beaucoup de bien. Invitez plusieurs, invitez vos familles, nous serons là. Et je crois que pour les billets, vous pouvez juste scanner le code KIR. Vous aurez l'occasion d'avoir votre billet. Nakobila se yo masia atapa se koyela ngai. David, viens ici, viens ici. Nzeba, viens ici. Vanda na se yo na se yo rovanda liboso me na mabele. Omote za iba opinir mwana. Na classe ba lekisi liboso me 20 na si to ba fuka misi yo pena fuka ma yo fana te me fuka ma liboso. Mais cette fille vraiment ba toi c'est sobolo ba te botika on veut bien. Mais il y a bilo muso faut éclaircir parce que c'est très important. Na un dossier oyo ya maman Kisi Delta que je respecte beaucoup. Yemoka loba na TV que moi je n'ai pas eu à étudier na kenda tikala aux chance en classe T. Mais c'est une femme qui se respecte, qui a un comportement kolekana bino batu bozolo baraba français yango so ndenge nini soit disant bokenda classe yango bokenda izaka ya ndenge nini obozaka na jalousie na mutema mabe makasi boyelikola moto etindaka bino tipo bando kosa makambo mwana mwasi bozaka pe na mwa respect ya bino mokota hein en passant ki bombanda na bino esuka nzeye nini On ne peut pas envoûter quelqu'un qui t'a aimé et qui t'a fait du bien. On ne peut pas tuer quelqu'un qui t'a fait du bien. Même si son sang coule, Dieu va se venger cette fois. Un missionnaire est allé dans un village au Cameroun. On lui dit ce village est dangereux. Tu ne peux pas aller régner là-bas. Tu ne connais pas les choses spirituelles. Il dit ce n'est pas grave. Et il a emmené des sacs avec lui. Il est allé aider et donner aux gens qui habitaient dans le village. Et la nuit, on l'a dit, tu ne pourras pas dormir ici. On va t'envoyer des maladies comme la lèpre sur ton corps. Tu peux pas. Il y a des sorciers terribles. Il dit c'est pas grave. Il a rendu grâce à Dieu et il a dormi. Quand il s'est réveillé, il n'avait aucun mal. Mais les sorciers avaient été frappés. Et quand il sortait de là, les sorciers sont venus se repentir et témoigner. Il dit la seule chose qui a fait qu'on ne puisse pas te toucher et que le malheur revienne à nous, c'est l'amour que tu nous as manifesté. La plupart des chrétiens pensent qu'on se protège des attaques des sorciers uniquement par la prière. C'est faux. Si tu vis dans la haine, si tu vis dans la jalousie, malgré les prières que tu feras, Satan aura une brèche, il va te toucher. Louis basalela bino bolamu avant na kota maman Kisi Delta que je respecte beaucoup. Si la salela bino bolamu ebele on ne protège ka contre ntimambi yo bozalanga nango contre. Le diable ne peut rien faire face à muto asalela obolamu. Ata asalela obolamu moko, ata nazwa $10 ya pamba na longwa na poche na ngai. La msumwa na nga zangi eloko olia. Mais na préféré na kabela mutu. Voilà ma bebe yango ekoka kosimba bisote. Po bolamu eganga. Bolamu eganga makasi. Bolamu eganga lisusu. Si la sela bino bolamu ebele. Tomona ki marina laba azoloba. Tobanda okota tozui. Aoza biloko wakabela biso. Abengi yo pa na bango. Bufandi.
muta musala zolamba bozwi bolie ata 50 francs na ye ozwaka azali kosala bino bolamu bozwi ase retracta likolo ya mabe na retour ya mabe malamu mokili mobimba ezala yango contre ngai mais yesu nde ka azala pour nga c'est l'essentiel pour moi malamu mokili mobimba pene ezala contre nga mais yesu mingimingi nde na nga nde sengo na ngai yango wana mutu asala o bolamu atokanisi ndenge osala mabe ekozwa ye te ata mokolo moko mutu asala o bolamu ata moko ekozwaka ye te mpo asala o bolamu oyoki prédication wana bino bokendaka na compassion je crois que boyoki mpe prière compassion bokenda otondisa baba pour rien bato bafingisa pasteur Marcelo mpenza pardon pasteur Marcelo bandimi na yo bango yeyo amondimi na yo yeyo mondimi na yo il faut pena ozwa yo osala délivrance mpo namoni ça va pas faut sala mondimi no délivrance akoma okiole et puis azokosa en public aokosa en public madame nani oyo ozokosa en public tu n'as même pas honte que nous pouvons aller vérifier et te ramener les preuves. Tu n'as même pas honte. Tu te permets de mentir en public sur ci là. Tu mens. Cette dame a dit, cette bordeline, déjà procédure, se permet de dire que tangu maman Akisi Delta abengi papa Elombe kuna pona film ya ma famille si la mam sa bengi mam si la bengi Akisi Delta lobi ayebi si la te mama bon toke na procédure normale mais tango yo posté makambo na ye ya 2023 ya ye ko réagir. Maman Akisi Delta zaki na spectacle au bomona o da Chelibino o na Paris. Bobo sanate que ngalinga opesa era bongo nde yango apena nde bongo fo sala po mwana mwasi ala lukuta makasi. Maman Akisi Delta zaki na production moko boy na Paris. Na production wana ya Paris faut boye ba une chose. Maman Akisi Delta ma famille ezalaki nanu David balukuta moko non je n'ai jamais vu. Donc so balingo ba baby c'est la moto réputation na yeba te que dans internet ba toza capable ya ko monter de toute pièce une histoire et puis ba bomba la télé yango yo. D'abord ma famille, pourquoi c'est appelé ma famille? Bato ba vani na poto ba yebi. Ezala ba boutique musu ba benga yango familia. Boutique wana famille ezala ba boutique ndenge nini. Ezala ba boutique na ki wana pona pesa na illustré ma famille oyo ya maman Akisi Delta. Boutique wana famille ya babenga yango famille ya poni po sang eregorjaka banani oyo ba griffe ebele. Eza maison ya griffe moko te. Ye azwaka soki neti na tota na Dolce Gabbana bateki basisi oyo etika wana baye kotika. C'est comme le roi dit moi tombola Dolce Gabbana na kati. Soko okei koluka Puma okuta ngo na kati. Soko okei koluka Adidas okuta ngo na kati. So okuta ba griffe ya bandenge na bazara tout na kati ya familia wana ezalaka po esangisi ba maison ebele yango babenga ngo familia. Ezali kutu biso to bando ke ezonde bilamba nde kuna. So na bike na oluka ba griffe nanga oka eloko mususu batekaki yango par exemple na place rouge batekaki yango par exemple na $200. Kuno ke écoute on a sous $20, là sous $30, après comme la solde ya solde. Mais to lati eloko ya même qualité. Exacte que qualité est différente, la qualité est différente. Non, nous avons la même qualité, mais tout ce monde a pas place différente. Yo ko so mongona msu tangu édition ngo bimi lelo. Oh mona. Mais ngai siko na yo so bangola msusu après ata msu 4 mois 3 mois. Mais so to kutani na circuit, to lati la moko. Mais tout ce monde a pas prix différent, plutôt. Sikoyo, famille et maman Akisi Delta, son idée au départ c'était
quand on parlait de famille, ma famille, c'était plutôt prendre plusieurs acteurs ya Côte d'Ivoire kaka. Omoni na kati wana bakteur bomona kana bazalaka na ba groupe na bango soko tuni go a évoluer rabu soko tuni papa nani o a évoluer rabu soko omona kazu batu ata soko tuni Marie-Laure o akufa ba webisa ndenge nini yakuta na kana Marie-Laure ndo sa da ba spectacle quelque part na batu moko bango nyonso na bazalaka na ba groupe donc eza lokwa famille ba mélanger ba eza lokwa neti lelo so mutalinga sa ma famille ya Kinshasa asangisi ba acteur il y a plusieurs auto benga nzonding en quelque sorte mais ce qu'on nzonding moko ezo ça la série mobimba ou peut-être fin nango yebana ki penate ya ba benga ma famille yango tanga lobi ke comme ma famille ya Afrique tanga ba sali tourner Afrique azu siko batu ya Sénégal bazala ki so moni ma famille asuka ebima okomona ke ba Sénégalais baza ba Ivoirien baza ba Camerounais bazo représenter chaque pays surtout ba pays Afrique francophone awa surtout ba pays Afrique francophone okomona bango bazaza na kati okomona ba galawa ba na kati okomona lo ba lokwa bébé na ta culotte bleu wana excusez azana kati opana biso ba yeko zwa tant ba yeko sala sélection ba zui batu bien que ekena na système ndenge kenda nde na yesko komi poser que nde ma famille wana ezalaki sikoyo na ma famille ezalaki na spectacle na France na kati ya spectacle oyo ya France wana bazalaki nango wana il fallait pour faire leur promotion pour faire la promotion de ma famille ya Mama Kisi Delta il fallait quand même komeka kotia ba pays nyonso parce que dans ma famille sûrement comme déjà ma famille Afrique il fallait zoa plusieurs batu ya Afrique en même temps batu na pe ba jouaki kuna alors na chaque so mona atie publicité wana na ba ya lingala komi yango po na famille libota te non libota oya komi o eza muto asali traduction ma famille yango le bakomi libota nanga bino bo s'approprier oh famille libota te ezaki ma famille en lingala tant basali les traductions littérales eza libota nanga c'est ma famille en français nakosi soki nakosi bokomelanga na se soki na lobi ya solo boyebisanga na se bango siko bazwi tema batia bango famille libota bakomisa yango libota na ngai ekomi lokola famille na bango libota or c'est pas ça libota na ngai eza ma famille en français de tous les pays de la planète wana siko abandi kokoma abandi bongo po epesa introduction moko po na congolais ntango tanga mais Mama Kisi Delta komi lingala et c'est comme ça elle a utilisé na chaque pays omoni azui neti dialecte na bino yango ndazui abengi ma famille na dialecte na bino abengi ma famille na dialecte pona osala publicité pona ba nation nyonso au francophone o ba participaki na ma famille Afrique wana pour que bazala na kati ba soutenir événement fallait basala na France Louis dit so vous comprendre vous commeninga j'ai compris so ki te sukaina sikoyo ayaki pe siko na tour na biso awa aye pe kokoma tango akomi zela nango zela par donc c'est comme ça que Mama Kisi Delta libota nanga akoma lobili famille libota te libota nanga wana elakisi ma famille en lingala mais tellement bato balinga kokosa makasi tande baziongo ba transformer comme makambo mosusu si manango na yesiko na répondre na banana ou expliquer na no comprendre un peu c'était quoi ce que Maman Delta avait écrit pourquoi elle était en train de mobiliser toute l'Afrique francophone pour bazana événement na ye o azalaki nango le 12 novembre na Folie Bergère nde alobaki on va célébrer l'Afrique ndenge zaki Afrique mutu fallait la représenter kuna ba africain nyonso pe o ba jouaki ba pays nyonso o e participaki na projet ya ma famille à l'époque entre autres la RDC aussi avait fait partie bien qu'elle n'a pas la RDC n'a pas été excusez elle n'a pas été valablement remplacée et représentée parce que bosalaki sélection bosalaki nde eza lokuta na ye siko kolakisa bino que makambo alobe eza lokuta pourquoi parce que tant alobi que Mama Kisi Delta yebi si la maman mam sila te botanga bino moko makambo ni ekomami ozo mona que
basusu bakendaki mpona récompense ya makambo bango bayebi. Mokomona a alobi, un coucou à mon frère Elombe, à mes filles Bellevue Kandi et Sila Bissalo et à tous les Congolais. Nalingi bino mingi. Bomoni yango, ezalaki seulement un feedback par rapport ya publicité faut ba ça la pona événement zara nango le 12 novembre na Paris kuna. Et puis tanga si la mam sa jouate hein a cité yo aza cité a wana toleki wana yo mutolobi ke mams ay bayebi ete pa ya nani akisi delta toleki wana. Ce qu'il faut qu'on parle des œuvres. Ba maman akisi delta baza na plus de 30 ans d'expérience. Plus de 30 ans. Maman akisi delta aloba que bazala inspiré na théâtre de chez nous et inspira bango. Théâtre de chez nous mon inspira bango. Et ce rotali forme ya tournage ya ba maman akisi delta okomona kezala na forme ya bandaku. Ndenge groupe salonge bando tourner à l'époque. Fongolela ngai mémoire na yo yaya. Boye na kati ya domaine obozo yeba ko sala recherche te. Ngala ko sala recherche makambo domaine ya théâtre yo kutu d'abord deline o tele makutu te mais eza domaine na yo. Mais ngasi ko na ko sala ngo chronique mobimba. Na ko sala chronique ya musala oyo. Yozo sala. Na sala longo chronique parce que moi dans mon travail me donne la possibilité de comprendre ça. Et moi tel que je suis là, ce qui n'a pas domaine moko na kotina sala musala na zora tant na ngai la recherche. Alors il faut pas venir avec des têtes vides venir nous faire gober des histoires qui n'existent pas. Ce que tu dis est faux, archi faux. Na okene no malembe fongola bongola on a biso yo fo lo ya liboso o va na kitite mais va na mabele. Pour faut comprendre, yo faut ba na mabele te faut fukama. Parce que tu as débordé là. Aussi maman akisi delta sur tali forme ya tournage na ye romona kezali complètement forme ya titenge sana à l'époque maboke o ya biso ezalaki reconnu théâtre de chez nous. Soko tali forme ya maman akisi delta na ma famille eza yango na batuna mingi na kati ya pièce bandako. Ba théâtre na ye ba série ne tournera mingi na ndaku libande za la mukie ndaku nde za la kebele. Eza forme ya théâtre na biso po bango de ba inspira ba ye. Sikoyo mams a joué déjà na groupe Salongo. Ya théâtre de chez nous. Na groupe Salongo mams déjà joué déjà kuna. Sikoyo combien mams Papa Elombe ba joué na groupe Salongo. Ndenge nini sikoyo na lingana comprendre ndenge nini Bellevue aye ko se retrouver na ma famille. A se retrouver na ma famille na compte nini. Et loko ni ndeme ma ekuna. Eza faveur basala e. Elle n'avait jamais mérité kozala kuna. Je préférais encore ba me maman bomengo, ba me maman bolingo baza awa soki bakendaki ma famille. J'allais être d'accord avec Papa Elombe. Bon, ce qu'il fallait soit amusé à na kati ya groupe na ye. Malgré bilobele ya maman Milo, na préféré que so boya ki si la faire aux maman Milo. So boya ki fait boza l'autre dame là na sepelara na ndenge na ya jouak. Sincèrement hein, on a ebi na mama na été wazaka mulayu komoni na zo bosana. Elle est lancée comme ça là za mouindo za est lancée boy. Elle joue aussi bien. Yé penda fala kende ma famille. Akenda te ndenge za na place ne boya na le poisson na le si la nde fala kende boya mais normalement na norme Papa Elombe devrait emmener vraiment si là. Il fallait n'amener ma si là éviter l'oroni et les cana. Mais il fallait n'amener ma pena si là vraiment sincèrement et poliment je le dis Bellevue Kandi n'avait nullement mérité qu'on jouer dans ma famille Afrique parce que à représentant à défendant drapeau nabiso na elo côté passage na ezala inaperçu totalement. Tu sens qu'elle avait du mal à nini oh yako nini comment on dit yako se familiariser et son français sortait à peine de sa bouche. Son français sortait à peine. Déjà la biloko oh que ne représenter mboka libanda, il faut le faire bien et propre pour que tika la libé là.
Et la personne qui devrait mériter cette place, c'était Sila Bissalo. Parce que papa et l'ombe a yebi Sila Bissalo n'enga jouera, n'enga kota na scène, bagi bati kande ya jouer. En dehors de ça, ceux qui bolinga bolongo la Sila, bato mi bale wana tangi, na moni ke bagi qui représenter pe bisope valablement. Parce qu'elle parle bien français. Ou bien, maman nani, l'autre maman là, ça l'a mis ba publicité. Maman Annie Biasi. Par exemple, papa et l'ombe ko me mataye. Bato wako représenter biso bango na Sila, maman Annie, la dame maman Milo, la dame oa mulai wana engambe wana, cette jeune dame là oa engambe ya mulai wa a umeli pe na simba boy na bosa ni kombo ne komone ara engambe boy ara bassin boy yé pas jouera bien bato wana ne bango ba meka ko représenter biso, mais sincèrement papa Elomba avait fouté carrément. Et là, quand je Bellevue, kuna na ebite ceux à la nini, ti lelo na ngana yeba yango nini pe sala ke ba misusu wa kenete ka Bellevue. Jusqu'aujourd'hui, je me suis toujours posé la question. Et ça ndenge mo na bato ba kenanga na sport. Azali il faut mboko na biso ke ne représenter et que ne mboko na biso la représenter par un sportif moko ya nani judo. Mutu moko azu ba ndeko na tie bango na judo, ministre azu ba ndeko na tie bango na judo kuna ba police bino kuna médaille ya kate. Et ça ndenge moko papa nani asalaki. Donc soki batie ope ministre eza mwa pasi, so papa Elomba ko ministre ya culture eza mwa pasi, namoni ekozala mingi ba gratuité na ba favoritisme ezala pena mingi te méritocratie, parce que soki pena na sélection oyo kaka e déterminaki déjà nyonso toleki wana. Siko ndenge nini koya koloba ke bayebi Bellevue kandi koleka Sila Bissalo pour maman Akissi Delta aloba yango na bani nyonso azala inspiré na théâtre de chez nous oya groupe Salongo oya papa Chitengensa na l'époque oya bando le kada RTNC, or que Mams a déjà joué là-bas. Par rapport ya CV Bellevue kandi a roté les matins na CV ya Mams, ya parcours ya Mams a roté les matins atamba la morte. Mais au lobby na yo petit bénéfice de doute au lobby que non ayebi mingi Bellevue ayebi Mams te, mais eloko yo prouver que makambo loba keza lokuta yango et mona ni na miso abato Akissi Delta mutakomi et na page na moto nyo salinga ke na page Akissi Delta romona yango. Sikoyo ngai Davidanga na otuna Akissi Delta ayebi Sila ta ayebi yo répondaka ko na cho liboso yo fuka mapamba te na tuni Bordeline Akissi Delta ayebi yo ayebi Sila te. Tu trouves ça vraiment normal? À part Kindoki, est-ce que mutako sa mamba ndingwana? À part la sorcellerie, quelqu'un peut faire des histoires comme ça? À part quand on est animé d'une sorcellerie d'un niveau, je sais pas comment dire. Est-ce que quelqu'un peut mentir à ce point? Quand vous mentez là, il y a des gens qui vous suivent et qui ont des traces de ce que vous dites. Binomo pena boyoka sonité, balokuta na bino et dérangera binote. Et ça monter mon bébé bâti ma kasi ti et bouger bino mutu. Et bébé si cerveau, to bagena mutu et tout ani to ningeni. Bolango tonini. Bolango tonini na tuna. Tant beaucoup ça bon beaucoup internet nini. Nous on est illettrés, on va pas aller lire, on va pas aller chercher to YouTube to technologie on est là ka bino moko po bino boko saka biso to zana moya ko yeba ko vérifier tête. Vraiment na po mona na zomi tout na mais vous avez quelle forme de mental? Parce que ce mental il a bien éduqué. Et ça ba le kuta muso so ka sala ngotanga yeba ke ba okangaye et ça les soni alors arotika. Mais ngai pena ne na zabu na kosa na place publique na kosa makasi. Et bilo muso il faut ka soma ko sala yango. Ba comparaison muso faut ka sonia ko sala yango. CV ya Mams sekundi ba CV na bino news eza na batebele scandale na bonza ka CV Mams. Donc asili ke lande CV Mams. Poani ya bandaka théâtre Rwanda. Po ya sima. Ne kanda na ye ka so ba bisika ke abana kande mati kanda atomboki donc moyen kututi siko boye bisanga pena bata bongo to kolonga bino ndenge nini moyen kolonga bino ezata moyen kolonga bino ezata po muté mabina bino ezosenga délivrance ezosenga lisusu te que non ba conseiller ba te ezosenga délivrance
Il faut nkolo ye moko kota en action pour makambo komi wane ko manga mususu. On ne sait plus qu'est-ce qu'on va faire pour vous. Donc botika koko sabato. Na yeki ka po na pe sa précision oyo. Bozo diembela siko yo ozo ki siko yo poste ya maman Delta ou poster ou reposter yango. Mais c'est tout à fait normal que soki mutu amoni mutu moko a reposter eloko na ye surtout que ezali publicité azoluka. Akoya po apesa ba modu aloba no makambo bien parce que au rendre service d'une manière. Donc mutu penza o akisi Delta yeba kite maman akisi Delta yeba kite zaki pena yo siko na matalana ozoki o poster po ba tia oka po ba benga na ma famille po na yo po ba benga na ma famille. C'est ça le problème. Donc mutu pena ya matalana mutu akinzodisa numéro 00.00 soki nini zaki pena ndeyo. Mais aux yeux, quand on a tourné, tu as renversé la situation pour mettre ça sur la tête des mams. Moi, na conseil, hein? Ndeko, moi si. Toi, raba âge moko. Banganzambe. Tosa mikolo. E sungayo. Eko sungayo, mama. Au monde aux ana. Si ozo koma komozo loba et tout ça là, peut-être que lingi ba pesa ba yeba yo. Mais tourner au makambo eko ke memela yo. L'homme so yo regrettant au lobby. Pour côté kendele. Yo mo pousse à bouchon plus loin. Tant ba kota pe na carré na opena bien. Yo ebi baba cookte côté baza yebi tebi mukolo na okita na ndaku na nga awa. Na mama leke baba cook. Ah kaka. Nazo bela ku na hôpital. Baye ko zwanga tant na okita kana na mama leka ko ba ye baba ku ba na ba dégâts partout ba na ngona obi ka tali ka ndinga aiza na ngo isolé bongo batu mo ba bimi ba benga mama leka baba ku très dépassé to ke place mo to ke sa musala moko to okita kana na mutuka boy oh tantine nabi bonjour est-ce que aiza vide ai place mo ba ti ba kiti to fana. Webi ke batona ba bisanga oh madame to yebi yo nga boyebi nga to yebi yo ko abakuke ba ndu betanga na solo wana na lingata bosa dio ne bino ya gabi zwaka makasi quoi faire mo kazaki à côté wana ye na yebi yo mama na yebi yo natika na talika na biso yebi nga muta YouTube te mama leka ba nazo yebisa yo o mona mokile monde etambola baba ku ba partout na mi lobe ku na bi donc nga pepe là quoi donc on a plus tard que yo pour nga ba Holanda nga nga ba Holanda nga pe na ba telemi ça peut témoin akoloba na mata na moto mona moto ko Holanda biso bang bubu na mi nini yango nini yoka malika ba kuke mk moto elanda biso mbonka ba yaka ba pesa uka mbote ba simboka ba tutayo tala bongsi wa mam de quitter ba biso. On se comprend. Silama. Pour côté to memayo o comprendre. Aba ku pa compliqué. Nda niateli okanda bo mukola yo kota na carré na yo ya regretter. Ko lingate ba sekele mususu ekundama e ya ko bima. Po eza nango. Omoni tacle oyo ozoloba na ko eza nango ya mams. Biso to asko na oya yo. To sa se connaître ndé. Po to na oya yo. Ekweli biso. Tacle oya yo pena siko ekweli biso. Siko to sa nango neti ndenge nini. Yo moni neti ndenge nini. Po biso to ndozela yo obwaka ate. Nga siko na tikeli yo. Po nga mwena partager tacle na yo ezate. Na opesa onka à 3 personnes. So moni yango yo bage ngam na pie bango. Po tacle no de komi. De komi a. Ezaka yo te bapaki sina camarade na o moko. Babesi so litabisi. Ya tacle na yo ekoti. Tacle na yo ekoti. Tacle no ekoti. To sende nini. Nga na pesi yo 24 heures. 48 heures. So yo boaki te. Biso to boaki. To pesi 48 heures to 24 heures. Boko melanga na se bo pesi 48 heures to 24 heures. Po yo lobi ke yo zana wa mams. Ya yo shiko uti yo kota. Do yo soki yo boaki te. 48 heures 24 heures. Biso pe to boaki. To sa siko ndeni. Omoni place ba li o makambo ekendeli.
oyo boma libala na opamba oyo loba o mams mutabome mams abomeli libala te yo moko oboma yango tozotala potengo osala mambo osala wana biso pe tomataka ba dimension ta tomata na prière yaya bikoyela yo il faut ça makasi na mangengenge poso na makasi na mangengenge te eza bien te yo na yebiso ke tacle no uti kokota tosala neti ndenge nini yo sikoyo moto olobaki obandaki menace ya tacle sikoyo yango wana totikeli yo sikoyo 48 heures donc au plus tard mardi soki yo obwaki ya mams te biso tokobwaka ya yo nakopesa yo 3 adresse esika oke ezwa yango po 3 personnes wana nde mbo babimisela yango mutaklish na yo ezobima donc ere yango mibimisela na yo deja oyo olobaki oza nango ya mams po tosila na kaka bien po yo moto obandaki makambo wana biso tobandaki yango te sikoyo ya yo uti kokota tosali neti ndenge nini yaya nayebisaka yo soki obandi bituma na internet ntango ekoretournele yo okozala na mesure oyeba kokanga yango te mpo oza na bato bayebi yo bayebi biso babengaka biso bayebi yo mpe bien mosusu mpo olia na bango mokambo baya otekela biso info donc mibatela lisusu mais mpo na mutaklish bwaka deja mpo soki obwaki te mardi todelibere yo tala kombo na valve mardi tala kombo na valve mon nyonso akenda université ayebi yango tala kombo na valve po liste ya badelibere ebima mardi donc yo avant mardi prépare-toi fais ce que tu veux donc so totikali 48 heures donc kobanda lelo lundi mardi donc mercredi donc prépare-toi entre aujourd'hui ti soir lobby et puis mardi okobwaka na yo po soki yo obwaki déjà ya mams eza nango eza mwa PPRD tala kaka biso siko tokobwaka ya yo mercredi mais nakopesa yo 3 adresses lalela bango mercredi mpo bakozala wana lalela bango nga lobby j'ai dit et je vous remercie je crois que je vais m'arrêter par là heure moko fo botikaka lokuta makasi na motema mabe nayebi ke motema mabe eza eloko moko ebemaka mutu na haine moko extrême ti mutu wana koko okoma na niveau asala bato mabe en face soki train ke elekani orate yango yaya ndima korate yango assume les conséquences continue vie bongo de vie ezalaka okoloba te ke ozwa beurre na l'argent du beurre te soki oboyaki l'argent du beurre il faut un beurre. Ce que beurre, okoza l'argent du beurre. Pour étambola bon mokini. Yo ko lingate nyonso ezala kaya yo quand même. Ça se fait pas. C'est impossible. Ça se fait où? Ça se fait où même? Donc, c'est un peu ça. Bon meka moi, kocha moi mai na vinyo na bino. Tozotala bino kande makambo ngo ekendele biso pe da cointer na biso tozana biso tozaka no rappeler ka batu ke lokuta na bino to ndola kisa batu ke bozokosa ya solo na bino to ndola kisa pe batu ya solo. Je m'arrête par là mais avant de finir je dirais merci énorme à tous ceux qui me soutiennent de près ou de loin. Maman Florence et Bouma na kati ya Liège ya yo yango yo maman mingi dada na ngai ya na ngamoko nambasalo bolamu ebele na pesi mbote na le meilleur couple de tout le temps la maman de le papa de trio papa Bonen Teka na la maman de trio maman Marlène Nsefuku na pesi bino mbote na ke kopesa susu mbote na ya mami longo de moi-même de mon cœur na pesi yo mbote merci dada nzamba mona papa mbola yo na kei lisusu kopesa lisusu mbote mingi na awa flo de moi-même flo awa de moi mingi na maman lisusu maina na pesi yo mbote na ke kopesa mbote na dona da kaza na pesi mbote na chacha la mama na pesi mbote na igreka bakuk na pesi mbote bongo na Martwi Kindu na pesi mbote na SB Forever na pesi mbote na Marlène Ngante Marlène Ngante à partir de Brazza nazo ya pe kote kuna soko zala kuna yambela ngai kote kuna yabo yambanga kuna na kesu lisusu kopesa mbote na nani lisusu kote kuna baona neso ba fan na sisi na bango na qu'est-ce qu'on équipe makasi yemoko président Yoshua joyeux anniversaire au président Yoshua Mbotama elamu joyeux anniversaire
Joyeux anniversaire président Yoshua, le président de tous les Abakouk, maman Katika Nika, maman Zozona Inde, Nzambe Asalaka Bino Bolamu, Abozalaka Zalaka, Posan Bino Mobulu Makasi, que Dieu vous bénisse encore et encore, à toute ma famille, à mon homme, le véritable, ma force, ma joie, mon conseiller personnel, celui que Dieu m'a donné, quoi. Kalamini te boyo beta kelelo, hein? Na maboko nzambe kabisa ce que yabise kufara te. So to koti ekufara te. Que Dieu nous fasse du bien et que l'Éternel nous accompagne dans tout. Merci, abonnez-vous, partagez, commentez et likez. On se revoit très prochainement sur cette même chaîne avec un autre invité, avec un autre sujet à développer. Que Dieu bénisse tous les Abakouk de partout dans le monde. Préparez-vous parce que nous avons 2 autres émissions qui vont arriver très bientôt. Attendez le teaser. Après les teasers, vous allez le comprendre. Sinon, en attendant, que tous nous prenons rendez-vous à Paris, pour le concert de notre frère Emmanuel Moussoga, les 14 septembre. Bisonisto Zalawana. Natiki Binobola de la publicité. Je reviens avec un autre sujet. Que Dieu vous bénisse. Bye bye. Bisous à tout le monde. Bye. Méga célébration avec l'adorateur Emmanuel Moussongo. Samedi 14 septembre à partir de 17h au théâtre du Blanc-Ménil. Maman, papa, ne manquez pas ces grands rendez-vous des adorateurs avec la participation de plusieurs invités surprises pour élever celui qui méritait notre adoration. Organisé par le Centre de la Restauration Internationale série en sigle au 93 et 150 le Blanc-Ménil, place de la Libération. Maman, papa, ne manquez pas ce grand rendez-vous. Allez, que Dieu vous bénisse, peuple des dieux de Paris. Ce 14 septembre, nous sommes là déjà au théâtre du Blanc-Ménil. Alors, c'est précisément à Paris, je crois que toutes les informations sont sur l'affiche. Je crois que Dieu nous fera beaucoup et beaucoup de bien. Invitez plusieurs, invitez vos familles, nous serons là. Et je crois que pour les billets, vous pouvez juste scanner le code qui vous aurez l'occasion d'avoir votre billet. Nakobila se yo masia atapa se koyela ngai